Nkuli bebeta azisenga 7 Pa Clement asiliki moko abi kuta andosaka yasu libanda te. Pa Clement motema mabe, Yosefu kutu azwa 54% mais basalela ye feti. Eboyi okopa bopone na Yosefu, Yosefu oza diplome. Nyonso eza kaka bapoint. Kutu bebe to mwa moke, 57 ekoki ye. Yosefu nde mokolo, fo azwa bapoint ebele. Nkuli yo vraiment. E Nkuli eboya ya Aisha yo vanda libela. Nayebi wapi, nga kuna aza na mposa kende o. Ye na elanga banda komona yango te. O kaka avolia kuli kende osukola. Ya senza mpe azala bongo. Ebongo so asisi olamba po atia biloko. Ah, banonika basani. Ya senza mpe azalaka ka bongo. Apangusi ndako. Ya senza asalaka mpe ka bongo. Asukoli ntina bilamba. Wana nde olekisi. Oyebi ye te. Ye Aisha akonika ata nzete paipai po atia bilo retard. Esaka ofotalaka basi ya kolinga peti na ngai, peti na aza na mbongo epi père na aza nani? Père na bango aza directeur na société moko boye. D'ailleurs kutu ndenge omona boye, na fin ya mois oyo père na bango azwa décompte final ya 25 000 $. Sikoyo nga na obeta peti tana banimero ayibela ngai mbongo wana, nakotelanga ngola peti nanga moni jeune eza po na nga siko otikaka peti no kaka boye. Ah, ozala na bilanga na mbanza ngongosi. Eh. Eh, nasombeli bapau. Ah, azala calme ye oya. Chéri, fala yebisango oza na papa ti. Ah, papa bino wapi? Papa yeyo na voiture. Somba fufu yaya, voisin bidiata yaya, somba fufu. Bato bakumisa bafufu boye, bafufu na bango ezala nango bien te. Mama, pesanga fufu. Yaya, ya kosomba fufu kitoko na 1500 yaya. Ekolo ya fufu na 1500? Hey, oyo babidiata oyo ebomelaka bato libala. Mama, pesanga babicikolo mibale. Yango banda nayeki na otekateka yinda te kaka, eza nini yango sia? Mama e, fufu na ngai! Fufu esopani mawa. Basali. Babushiya kanisa badofolo boye. Ebongo bomoni yango ya kobimela eza ya kotekela o.